Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, na kati ya banalize toujours politique. Merci na bino tout, bino bandeko na nga oyo boza ko pesa nga courage, motivation na ba vidéo o nazo sala pona pays na biso. Lelo na ngina memela bino idée ya sika, vidéo ya sika oza ko lobela ingratitude na ba bien malaki oyo tozo mona na maboko ya batu ya IDPS. Batu ebele baza ko comprendre makambu oyo leka na politique na biso te. Je suis pas politicien mais je sais mieux, j'ai fait tout mon mieux ya kozala juste un esprit ya ko analyser ba fait oyo ko leka na mboka na biso, surtout na système ya politique na biso oyo biso nyoso toza ko mona ke eza vraiment gâchis moko inexplicable. Kana za ena za ko lobela ingratitude bande konanga bao baza kufinga, surtout quand ya nani ya président na biso Moïse Katumbi Chapwe wana za choix na nga tozana démocratie mutu na mutu za na point de vie na ye, ce qui est normal na monde ya lelo. On a les droits de l'expression, droit de liberté, droit ya ko sala choix. Nga na j'ai choisi dès le début mon camp comme Moïse Katumbi Chapwe avec les personnes qui sont vraiment viable comme Matata Ponyo. L'opposition en général est bien pour moi. Si on voit aussi Makamba Denis Mukwege, ce sont des personnes vraiment intelligentes. Alors moi, je suis aux côtés de l'intelligence. Moi, je ne suis pas un fan, je ne suis pas un fanatique. Je suis analyste. Quand tu as l'obéla, ingratitude, mes chers amis, bah, il y a des personnes qui ont fait Moïse Katumbi chaque jour, boti kana meka ku pesa bino ba mwa eloko oyo ko lakisa bino ke boza ba ingra na kozonga sima kaka awa damba de ya natango papa Tshisekedi grand-père nga na kobenga grand-père Félix nani Tshisekedi fiction ya nani ya mlimete Tshisekedi wana mulu wa mulumba cadavre na ye esala plus de 2 ans na Bruxelles wana. Cadavre, mutu akufi, son propre fils, Tshisekedi Fachi Beto azalaki incapable ya kokunda papa na ye. Mbongo ezate. Incapable pendant 2 ans. Mais il a fallu un bénévole, un nani bienfaiteur abima, aya kokundela bino papa. A kundela biso soki mutu tobengaka nani ba de nokso nani charismatique Moïse Katumbi abimisa mbongo akundi charismatique na biso Tshisekedi wa mulumba oza boza ba reconnaissante na acte ya mukelo kola wana. Combien de voyages oyo Tshisekedi moko aza conscient aza reconnaissant ke nani Moïse Katumbi amemaye bisika. Moïse Katumbi a de l'esprit ya partage, a memaye na ba connexion na ba États-Unis, na ba mboke bele, na frais personnel ya Moïse Katumbi. Wana eza ba réalité oyo bino bokobo yati. Parce que président na biso o Tshisekedi boza kobenga président, ye déjà na niveau ya poto asia lobango na bemisu eza wana ke. Azalaki ko vivre na mbongo ya mwasi na ye. Lui il ne travaillait pas. Preuve za azalaki na incapacité ya kukunda papa na puisque mbongo ezalaki te ya kukunda papa. Mbongo ezalaki te. Mbongo pe okende ba place ebele ezalaki te. Il fallait a dépendre toujours na Moïse Katumbi. Moïse Katumbi asalisi IDPS na ndenge ya kosakana te. Eloko boza kofuta lelo monnaie de singe. Mutu asala bino grâce munene. Ba makambu misusu oyo pona nga eza muke mugia mike mike. Oya komema Tshisekedi ba keso ki boi ba zongi boi. Mais kokundela bino papa mutu akundela yo papa donc tu n'as rien mutu moko aye azande kona yote bozal parenté ata moko te province donc boza bande ko ata moko te boza bande ko te mais mutu azwis au dans wana ya kokundela yo papa oza incapable ya koloba merci eloko boza kofuta ye lelo eza ba monnaie de singe ya kofinga ye bolingaki boboma ye soki na bakote nini kuna na kati ya baélection présidentielle wana nde ba makambu boza nango.
Un monsieur qui a toujours été aux côtés du peuple, Moïse Katumbi. Ba preuve eza ebele. Ba preuve eza ebele. Oto kikutu kwenimere na ba video oyote. Bo fingi ye étranger. Ngana kuzongi la likambwana ta 50 fois. Parce que eza na batunano bayoki angote. Ifona zongi la ango. Président nabiso kaka osorta Félix Tshisekedi. Mama na ye aza angolaise. Donc ye pe kote 50-50. Ezo simba deja aza 100% te. Mais pour naïe, pourquoi il a besoin de m'aza la président? Parce que il a payé aza 50%. Ce qui est comme ma kambubatu misusu, yango bino boza koloba aza étranger, aza étranger. Pour nabino, ce qui mutuazo le kabino na force, il faut bo créer loko moko boye, yako kweseye, yako faire haïr ye la population. Boza ko divise mboka. Bozo ye bate, mais bozo divise mboka. Ba aki oye to motozui na IDPS lelo, pour nama. Et sa division, bazo boza ko créer haine na kati ya population, bozo la ki sa tribalisme a leyini, bota la ba chaîne eza ko lobela politique nyonso na Congo, eza la ya libanda ya ba YouTube, batu nyonso, mutu nyonso aza baluba nyonso, na loba 99.9%. O bango tu baza ko lobela kaka dini Tshisekedi, malgré mabe nyonso ezo leka na Congo, batu oyo ko baza ko lobela Tshisekedi na libanda baluba wana baza pour ye, ce sont des gens qui ne sont même pas capables ya kozonga na Congo, bazo banga Congo, bango wana batinda ka mbongo na Congo parce que la vie ne marche plus, baza obligé kotinda mbongo na Congo po basali sa famille. Mais quand même baza wana pona koloba Tshisekedi 100% 100%, Tshisekedi aza 100% te, soki mama na ye, soki mama Marthe aza angolais. Donc Tshisekedi a 100% te. Mais quand même il est né au Congo. Yango eza ko pesa validité ya kozala président parce que il est né au Congo. Moïse Katumbi né au Congo. Yayepe il est né au Congo. Tolinga tolinga te. Soy total boke na ba na commentaire ya ba vidéo na nga nyos na zo sala ya politique nyos. 100% nyos baza ko finga. Sonde mbwe, chimpaka, chimbalai, bangonde bazo kufinga nga kaka. Me ba misusu bazo loba, se bien, osali boye, olobi boye, bazo kwa ankuraje, bazo mwona likambu ya bien. Me tu le luba, o bazo kumante, nyosu bazo kufinga kaka. Nyosu bazo kufinga, bazo benga nga kuya kuya. Bazo, paske bolingi veritete, vous voulez qu'on puisse adhérer na kati ya lukuta dans les mensonges. Soit vous voulez que vous en apportez à dicter batou, ba volonté nabino. Pendant la démocratie, si tu as choisi Tshisekedi, moi je n'ai jamais venu, je suis jamais venu na ba émission au Fingamoto parce que eza choix na yo. Nga, j'ai choisi également une autre personne avec une autre vision. C'est mon choix et c'est mon devoir. Alors on doit se respecter na ba sens et mes sources na ba makambo ebele ebele. Soto komi na makambo o tozo kolobela pe ba bien malaki na Congo bien malaki eza ebele. Tozo mona Katumbi place nyonso azoleka. Atikala jamais kofana na bandaku ya Kalawana. Atonga kandaku na ye moko. E puis sa botali bien na ba province ebele. Moïse Katumbi aza kotonga ndaku na ye. C'est pour dire azolakisa ke moi je suis congolais, je peux vivre partout. Eza na Kasai aza na ndaku, na Goma aza na ndaku. Place nyonso aza na ndaku. Mais Tshisekedi bola kisabiso ndako na ye. Ye kaka ye wana bola kisabiso ndako na. Bola kisabiso kaka ndako na ye. Au contraire, nenge to yo kaka. Nga na ye bite. Nenge to yo kaka. Yango na zolo ba naza ko anfirme te. Mais selo ba lezodi na rezo sosu. Na zo yo kaba journaliste bele ba zako kofirme ango. Papa na ye kutu. Ye pe atunga ndako te. Ndako ba fanda kaso na matete. Eza la kandako ya leta. Donc, Tshisekedi depuis aya Congo atikala kotonga te atikala donc azaka kabuye mbongo na enyoso azako tibe mbenda ngo libanda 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 c'est ça un président eloko ya soni eloko ya soni pe mawa etozo mona les congolais boza ko se diviser juste pour na politique olia ko pesa ba point de vue na bino pona kolakisa pourquoi il faut ko pona oyo. Pourquoi oyo nde falaki atikala boza pona pona kofinga lelo bozo mona bino moko na batu oyo basalaki ba kadi mawana aza incapable
yako pona, yako loba qui est le vrai gagnant na ba élection. Parce que na élection nyoso biso nyoso toyebi ke batu ba yibaka. Eza la netez ni pe ba yibaka, ba fraude zanga kati. Mais oyo ya Congo, eza katastrofe na onatika la komona te. Moutou loko la fayoulou, Tshisekedi de kene ko gagner na fief na ye, moutou asali pe campagne na ye, batu na ye bite so keza ba logika nengo na bomona ngo wapi. Moutou loko la mukwege ba kene ko gagner na panzi, mplase yo pende ya zali ko soigne ba maman. Et puis eza mboka, mounoko na ye, kuna pe ba gagner ye kaka, bandeko. Il faut que vous soyez honnête, il faut que vous soyez logique. Mais comme c'est le Congo, les mensonges, ils ont dominé. Bino moko bo bawo boza ko loba ke Tshisekedi aza ko gagné, aza likolo na ba sondage. Bota la bino moko nombre ya batu o bozo mona na ba policier ba bazalaki na ba bileté déjà. Ngai Congo vraiment. Chaque jour, bozola bozako la muka, makambo ya sika ya vol ya babilete, makambo ya élection ya tricage, ezo, eza kaka ko continue. Menga naza ko parier kaka batu bako sala lisusu, élection. Pona nga, il faut ba resala, ba sala ba réélection mususu. Parce que oyo, ekobimisa dega munene na kacha mboka wana. Eza na batu bazolo ba na bangote, batu ebele bazolo ba te bazota la kana misu. Makelelo bozako tia, eza na batu baza au-delà ya makelele wana bazota la na bango kaka baoze la kaka olia ko na mini choyo nanu eboza ko tia désordre bunagana kuna bagoma eza na kati ya chauffement moko ko sakana te ba guerre masasi ba rebelle baza wana kaka wana Congo donc ba longwa na frontière ba koti tina kati ya mboka. Donc, kuna militaire azate. Kuna place ya militaire azate, mais il faut militaire a kenende kofana na niveau ya nini, soki na nakatanga. Place oyo guerre pina eza ko chauffer. Rebelle aza ko yana aza ko kota chaque jour. Batu bazo bundate. Militaire aza inconnu na population. Ozoye bate militaire ndo nani, nani ne nani. Bango yo baza ko kima kaka. Bazo bundapete ba ba rebelle M23 bazo zwa kaka mboka chaque jour ko zwa mboka. Mais militaire il fallait qu'il a défendre mboka. Ba militaire baza pona ko baza censé ya ko défendre mboka. Baza kuna na katanga place aux population eza paisiblement paisible. Ndeska bozo baza ke ne ko déployer ba militaire. Wana eza ko laxa directement ba militaire wana confiance na bango eza te. Eza kaka teni ya pamba menakati na kati kuna elo kote. Bande konanga. Biso batu toponi opposition. Toza la ferme na opposition na biso. Biso batu toponi opposition. To revendike ba victoire na biso. O droit revendike se eza droit légitime na biso. Mutu lokola Kazadi. Soki Peter Kazadi. Azan elo kwa kode ya kolobate, biso to lekiye na pouvoir, parce que biso ne tozo konza, biso de ba population. So ki to lobi ba arrete na ba masonj na bango, ba kozala na obligation ko arrete. Ezo depende kaka na courage na biso, na détermination na biso. So ki to lobi, c'est fini, ça va finir. On doit se prendre à charge. Peuple congolais, et comme il tango ko se prendre à charge. Batu oyo basi ba maltraité biso mingi. Batu oyo basi ba abusé biso mingi. Batu oyo, c'est comme si on n'a même pas, on a rien, on n'a pas le droit de parler. On n'a même pas le droit de vote. Pourquoi boza ko memela ka biso ba vote soki boyebi ke bino boko gagner déjà? Pourquoi boza ko tinda biso toke ne ko voter soki bino boko gagner déjà? A quoi sert ko lekisa ta na biso? Ya okene ko lekisa na ba ligne journée mobimba et puis ko voter kuna basi bosi bo trichaki na bino bozoki tozoke ne ko voter mais bino bosi bo yebi déjà muta ko lekana ki président bien mal aki monsieur Tshisekedi koza la président wana eza bien mal aki ozwaki yango ya nomination oza présidenté ba pesa ki opona ko lakisa biso ke ce n'est pas tout le monde qui est capable à ko diriger mboka. Aussi au bébé Simboka, s'il vous plaît, dépose, démissionne, zonga civil simple, tala batou, baza na capacité à diriger, mboka bako diriger, au kozoua leçon, au koki koya na yo après, mais dépose na démissionne,
yekola musala tala nenge batu basalaka tu es voleur ataso ba pesho 10 mandats okozala toujours moyibi tu n'as rien à prouver na population parce que oza moyibi déjà aussi la kisi monde check tu es voleur ezana likambo ya musiani ya sikate okola kisabiso par koyiba na lukuta diplôme ozwa diplôme ya ba promesse livre oyo koma ya kosilisa ya kosilisa cycle nayo eza livre oba komi titre nango comment kokosa batu na promesse donc yo kombo na yo kon papa promesse promesse o depuis 5 ans otikala ko konina ta moko te le londo kende ko pesa biso ba leçon morale oza na plan te oza na eloko ata moko te o yaki ko défendre na campagne na yo papa démissionne on en a marre. Démissionne s'il te plaît, on n'a plus besoin de toi. C'est moi Gilman.